Vous avez bien compris et vous avez bien entendu. Mère Wiki Moma, TTO, c'est partout en Afrique. Et moi, Congolais, là-bas à Kinshasa ou là-bas au Congo, je dois présenter à tous les Congolais d'utiliser le TTO. Nalinga na kolobate. Bando konanga nyos ya Congo, vous utilisez une moussute OB TTO. Pour TTO, ils ont gardé ma moteur na bino lokola moteur ya sika. Yoka tina 10 000 km ya nini TTO na ngai. Mafuta mwana au sela na kati ya mboka pe mokili mobimba. Ezande TTO. Pour na TTO, ils ont gardé moteur na yo. Merci beaucoup TTO. Ndenge vous pas gagner sur cannabis ya mokili mobimba. Na Kinshasa, vous comprendre, il doit savoir moko TTO. Boss, moi je rentre à Kinshasa pour dire à tous les Congolais d'utiliser huile TTO. Merci TTO. TTO, les meilleures huiles. Oui, papa Nangaï. Quand la lola oyoki, biso awa to salaka tourisme pour la bâti, ba Congolais la biso nyonso obayaka na Dubaï ofele chaque vendredi à 14h. Boye ata bozalaki na agence mususu. Tant que vous êtes Congolais ici à Dubaï, moi je vous reçois. Merci. Je vais vous faire visiter tous les sites touristiques ici à Dubaï. Pour mon à Dubaï Mall, ceux qui paient toquer des déserts, bino kaka, ceux qui paient bolini paient toquer ne jumera, torokende, torolax, bino ba place oyo. Pour na batunso, il faut au fouta, il faut ceci menga na kusal bino ofele. Non seulement ça aussi, tout ça la paix bas conteneur, les prix les plus bas, tout ça la tourisme, tout ça la kaba visa, tout ça la ba visa, so ligne réservation, oya awa na Dubaï. Pour contacter Bisso, na réserver le visa, billet, ma chambre awa, nyonso wana tout ça là sans problème. En tout cas, merci maman Chimène na Europe. Ba Congolais na bandi toyoki. Na Dubaï, agence zobe moko. Maman Chimène, ba conteneur, mituka, ba kolina yo, ukosoma na kisansa sans problème. Pesi di vanate boyoki chaque vendredi quartier à partir de l'après-midi ko banda 13h 14h matin qui c'était les makawana na Deira Notel Royal Mark bako ja ba Congolais ba kende tourisme lelo na bandi ko saka na belelo 2020 na ko bona ngo Dubai Marino désert papa machimene isa gratuit kaka po abini ba Congolais bani ka Congo ndenge nini olingi mama linga Congo ndenge nini mama chimene Oumé na mbende na yo agence na Dubaï obe moko agence Mama Chimène kokendeska musute Royal Mark premier niveau afancia restaurant Mama Bea soki pour moni wana te bato bazali o mati likolo na 6e niveau jusqu'à yengo ko Mama Chimène abandaka bosololi basoleli yo nake bosaka On a bien que na pêche moi ba conseil puisque na moni moi ko tambola na yo komi moi yeke ni au moni na vie ozo sala classe un jour biso to zaté donc il faut landa wetite ko tanga classe bino batu bo remplacer biso lobby kuna donc il faut zala bien ko landa ba massa na yo to ya ba machette ba koluna non il faut ba classe. Bon, papa, classe ils ont prompté. Mon déjà avec Bako Nazwa, ils ont déjà bien. Moni Yanilo Mobalobara, intellectuel à Poto, donc licencié du Chassa, voyage à Poto. Pour nous, toi, tu as Poto, on a plus d'avantages que ça. On a vision dans les arrasos au sein de l'université, à Salon à Poto. Licencié à Poto, à ça génie na Kin. Parce que licencié à Kin, na Poto le roi voyou à Poto. Pour na Poto, qu'on a péno senti que classe moko boiti vanda. Sur la Poto. Na Poto est ça. Tellement. Quitte là. Tu continues. Ça va papa. Nous avons mon Poto. Voilà, on ne discute pas. Papa, mais comment il finit? Et là, on ne discute pas. Vie et salut.
Et par rapport à ma circonstance, il y a... Au salaire, il y a un château de Reine, un château. On a ma vision pour toutes. Ah bah, chef, loin. Passeport est combien on a $9 et Kitty, ils ont déjà un pas. Et Kitty aussi déjà? Non. Passeport de Kepoto. Naza $37. Passeport, ils ont carte d'identité. Allez, c'est fini. Qu'est-ce que vous avez de Kepoto? Mais pour ça, moi, on a porté le rôle à 4 personnes qui chassent. Ndombe. Problème tout ça dans awa, tout sur la Serge. Sorry papa. Que sur la Serge, les gens vont souffrir. La biso dans la famille, nous trouve vraiment bien eza yo. Malgré aux allées qui, nous avons moyen na yo. Biso to sur la Serge. Dans une décision boyé. Et ça déjà décision au biso tozui. Et puis eza irréfutable. Nous avons boya ngwazate. Papa kufa. Maman kufa. Batikela biso lupango. O eza héritage ya biso. Biso misatu bana. Biso bana. Biso misatu. Tata mwasi te. Ni mwana na yo. Ni mwasi na yo. Mutu moko te. Ya biso misatu. Ba ayant droit. OK, bosili ici. Nanu te na nécessité. Ya. Toloba. Lupango eza munene. Tozi décision boy. Tozo teka to kabulango. Kati entière. To teki partuana. O etikali to tikela na biso. Non, on doit tout cela divisé par 3. Voilà. Tout ça, il va faire. Il y a une dame, il y a une dame, tout ça, il va faire. Allez, Neti Mikolo Oyo, ma solo ya ma pango et Simba. Espace Wana. Tout côté, madame, moi 40 000. Voilà. Attends, 50 000 à discuter. Non, 70 000 à discuter. Tout le monde doit 50 000, 5 000. Tu vas pas 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 15 000, 15 000, 5 000, tu as le ban, tu as 1000, 1000, tu et qu'on permette à évoluer. Le transport, le fonds de bis. Et maintenant, na yebisu yo copie ya kenkeleri na Kishasa ezo Simba. Kishasa eza chantier, batu ba otonga tonga. Dubai, osomi ba WC, osomi ba PVC, ba tol, pétrole. Ma koti cop na ngamba mo. Nazo c'est la bino aussi ça. Bossé c'était. To sisi déjà. To yebisu to te ka ndambo wana kote ndambo. OK. Ya liboso o boyelinga yo bozo lobo o eza menace. Alors o eza menace. Boye mbala moko bozo menacer est-ce que boye ba ke parti wana bino bozo luka botekeza parti on na tonga otonga mona na mabela nani mais na mabela le pango perte osomba mabela ngo na somba te menga non na lobi atoka na ngande muntu na tiaki tero wana valeur yango na tonga banda wana boto ki para ote to bénéficier na ngoti yo olana numéro te numéro to bénéficier na ngoti otonga mabela tata mabela tata toza na droit na mabela tata mais bino bozo comme ça bino boya na droit bino botongi yango quel est l'état otongeza nini yo tuna mibeko te otongeza nini bon de toutes les façons la loi de famille yo yeba Serge ozaleki zala quand même na balangage ya malamu na oza balangage ya malamu zala balangage yo na balangage ya malamu problème c'est to zo compromis problème réalité l'air biso ngana so oyibi ngana ko na bandako l'air na osala bandako yo zali mwana muke oui, puis pas si on a mon ana kotonga banda kwa na il y a 5 ans non mais non les loyo yo la batonga lo boteka lupango wana yo bimise loko moko wana décision nanga ali ata loko la bimisa eza écoutez Serge père avant kufa za ko lo banga tanga na kufi lupango oyo terrain atonga ateka ngote bref Ekoteka mate. Ekoteka mate. Ekoteka mate. Beta. Ma. Tokotala. Songa na boto maliboso na bino te. Esala ke lokote. Ngana sola na maloba mowe etikaki. Mowe za kufa kala kufa. Ah, webi maloba na esaka toujours na valeur ya mowe. Luka ba commissionnaire. Serge. Véritablement semble être vérité benda yondo za ennemi ya développement ya famille o linka biso to za la kaboye biso tout yo le rôle tonga ba palozo ka monga ba locataire biso to vivre à kaboye na ba yo so comme ça donc développement le pango il faut utana banda pa ngana mais oui ba lo bindini yo ko ça la propre effort na hote o ese effort ya pe propre effort so que monalité to te capable est-ce que to en tout cas to ko yoka on a pena to ko yoka on a pena e ko simba te beto na makofi grand to ko beta na makofi ngam tuna ko beta na makofi ekoteka mate lupango ekoteka mwana mwasi kutu azalaka awa beta apesala commissionnaire mimi mwasi abetenga mpona ekotekama mimi
lupango ezoteka ekoteka mate wana eza ekobeta c'est simple. Si on regarde l'État, on tourne. Qui sont pour? Bisso. Majorité au pays. Yep ça va comme ça na le pas monter teka yep ça type wa kwa wana yep ça na lobby siko yo zo benga mimi makambo pango etali moi etali oui papa je suis l'aîné de la famille vous allez l'aîné de la famille yo mona moi si oui c'est mon papa le moi na liboso allez c'est-à-dire le kolo yo mona liboso makambo ya biso famille yo côté comme non ezalaka te na lobby ngana na bana mibali c'est na bengi bangwa non papa bana mibali baba ina non mais pas ça soit alors est-ce que yo bengi bana no non ba yao non baza na bula poto allez boteka mabele teronga na tena kole boteka mate wana biloko pa bosa boteka mate yaka to coacher yaka na biloko pamba minene zoko sabino ça va esilikas et oteka mate bokene nga raisonner oh raisonner ni bon ça va raisonner alino yaka raisonner so to raisonner au moins ba conseiller ba yo visiter awa lelo ba oya le roi est encore le pan. Yoko to moi pourquoi pas mon nez zoko salé au Nicel. Yo me reste je pour combien c'est pour. Yo le solia ngana. C'est je pour combien c'est je. Yo solia ngana butu ngana. Yo solia ngana butu. Yo me reste je pour na kindoki. O na kindoki e mona na clé. Alinga to pour que ça te na tata mwasi ala bango. Ya na bila kindoki. Na monya ngole. O me reste je pour na monya ngole lobe nga pour. Pour que ça lo za ndo. Na bomwana na leo tena leo siko. Bonga c'est je pour na leo tena. Non. C'est je ndoka famille oye wana basi wana ka fin de mois abendi la oyo abendi okuna donc abendi 200 penda abendi 250 abendi 350 abendi donc yende lo yende patron asombi basaki ya fufu donc biso tout liaka na sima wana ma perdante papa na mazala yoko na papa na leur père azali no c'est bon déjà bito keneka 5h30 molibi éclairage betela biso déjà pour papa fond la mise surtout yo alobi makambo ebele surtout pour na ba conditions eza nango simple ngamo ba conditions ngamo na remplir nango mais fond la mise soit que dans les nez de la famille dans bitumba qui para mututé mutu yo ko pia confiance mais OK munguna est-ce que on dit même papa Thomas abosala confiance eza alobi na ndenga mabeti papa ngam na tikela yo ne confiance alobi na ndenga mabeti entre nous papa to solo makambo ezebe na 5h 5h30 molide écoute la chose ya wana obuna pona papa biso so bino bana bino ndeti ndombe obi ke ndomba tonga kona pa masi on préfère papa mobokoli paleke pa kuluta papa na bunda pona papa nanga papa to solo OK ça va lobi na tongo na kotina na luka mwati wana na mere puis en 500 ndoto naloti chéri eleki nga makasi nali te na butu nalali te naloti bandeko na ngai bazomenase ngai makasi mpona kaka likambo lupango papa atikao namoni yango mpenza na butu ko menase ya ndenge wana ale amenase Serge donc nakoki te. C'est comme vous son normalité, papa. C'est comme on peut expliquer même à ta pasteur. C'est son normalité. Comme si maman bando tu as soufflé au teint. Et t'es comme un kaka. Et t'es comme un cabocabon bon comme t'as vu ça la vie nae. Jamais fika. On a papa tu as reçu la macambo belé. Boba nanga. Et là on se fait bon comme papa lobaki. Tu quand maman papa langa na posa non. Il nous coupe pour papa na lobaki. Il y a un sens te. Oza banana out. Hein? Le seul coup fit banu vina bango autant na ngote hein. Na caractère bandeko no ozo na ngitande banu bazana kacha pamba mal à l'aise. Bo se lo so coup. Autant na banana. Ndima kabote kana bino boteki na mbo kaboni mbo wazu yake na banu pa zaki na bana. Wana pende simba te.
toza mwasi na nga na obombela vérité te wana mpenza esimba te nga mpe na olingo zango te analeka wapi sheri nanga ya na mama ni Yadjo. Mon petit frère. Mon petit frère. Poni ma fille. Yadjo. Yadjo Bakali. Bien habillé. Sans sa famille. Bien habillé. Vraiment. Yadjo. C'est ça la famille papa. Kozana climat ezaka bien. Yadjo. Moso bino boza bien. Biso pe bana to kozala bien. Yadjo. Yadjo. Webi na vie na famille nyonso baswanaka. Babundaka basilikaka pe. On dit même singa famille bendanaka mais ekataka te. Problème eza bongo yebi ke yo ozobima ozokende kala te biso totikala bien famille eza tolingi nzela azokende akende na kimia atika pe biso famille na kimia famille ezala bien famille ezala bien totikala bien zo comprendre yaya donc limbisa biso na makambo nyonso elekaki limbisa biso na makambo nyonso elekaki et puis nzambe kaka yebi mettre ya temps ya circonstance asala na lolenge na omoni nga mpe na kobeta na nga libaku na kufi papa ya ne boza na makambo kosolola nga alino non nazala nga nsima ok ndenge ya serge otoloba nzambe abatela biso nayebi ke alino yale excusez yale excusez ke papa tu masaki ça va mais na comprendre te grand eloko yo lobi nanga wana nga nazokende bino bozotika ezaka bongo te ocomprendre te nini biso bandengo na yo bandengo no propre nazobomba makambo no bavoyage tobomba moni te ozokende mona epike okende ça va ok mais nalingi ntango okei otika biso na kimia abibano mpe totika nango na kimia mwasi no otika na kimia mwasi mpe otika na kimia netiko obimi déjà on est dans 45 même si le papa na mimi bi so bokangi nga na benga ya baloli match te na benga ya baloli match te so bokangi nga ka na benga nga ya baloli mais yo zo ba non eza retour interdit pe so bokangi nga na za mbongo na songi ba baloli match Ngazima nduki batuna agine papa. Yeba ke toza ba papa. Oh, eza idée nanga. Koza papa eza problème te. OK, problème te. Ngana ke na balola match so moko na bino. Papa na bino ngate kasi ko bangi. D'ailleurs, kutu na ba idée na bino oyo. Ngana zaki nango convaincu te pe na zaki nango contenté. Oza peureux. Ngana za peureux. Oui. Quand tu prends une décision, il faut zoango considérer yango. Décision bozwa yango. Ngakutu na yeba kite. Décision bozwa yango yo na mwana na yo nde o proposer nga. Ndima yo pole. Nandima kite mena kenda kika. Na balola na match te. Nandima kite na kenda ka nga za peureux Alain. Yo bena so mimi akia ba la match pas. Yo ka c'est bon na. Nga yo. Akila bololo. Kosekate. Akila bololo. Mwana ngapenda. Makila bololo. Nga makila bololo. bana na ngai mwasi na ngai kaka ndenge nateyaka bino chaque fois na ngai si bozomona comportement ndenge tovivaka na lopango nga na bandeko na ngai rols yo mwana liboso yo kaka bendako mingi matoyi un jour nga na ozala te otikala kokamba bandeko na yo bien papa obi langage mombolo langage oloba yango yango trop lobi na ozala te papa mpona nini tozala papa mosusu mona belelo akoli mpena bana ye akomi na age moko boye esalaka bien papa kolobaka yango te papa ntongo olobaka bongo embuya yanga motu makasi puiske natalaka ndenge tovivaka na bango
balobaka na ngai mingi o nga naza mwa bien na vie nga natonga bandako bo nyonso wana esaka bango mpasi na motema alors yango namonaka ke à la longue un jour nga na ozala te bino baofaire souffrir bino surtout Alain grand frère na ngai namoni mimi voilà mimi olekoni aso elakisaka te ke toza maloba mabe maonyonso ya mabe alingaka nde kuti biso te akomo ndenge responsable en fait mpango kote bapapa baosolo kutaka mimi azaka kati bazonga nsima papa pourquoi pas tolingola biso awa koloba kolongwa nanga na kokondima mote naza kutu vivant boye bozomona makambo aosalanga bongo na longa mais bino nde bokosouffrir bakoteka mapango nyonso natonga nga moto natiango valeur eza ya yo bango batika na oyo yo eza ya nini mais bango balingi ndenge wana te yango justement bozomona guerre ngai na bango ezala wana yango nazotilaka bino matoi ya tomoma fo bozala mayele c'est pas bien si ida bien papa tokovanda na biso kuna totikeli bango koto mpona koinvite makelele chaque jour oswana na kitoko te neti nga pana komobai nango kovanda na mpango mpona mikangela ndako na bana na ngai bo eza kitoko te totalaka nde makambo ezoleka me nga mpenza mpona longwa awa eza mwa mpasi mpona mpe surtout kosécurize bino ozomona yango eloko nazolinga te na longwa na lupango oyo eza richesse papa na biso atikela biso donc oyo eza lupango papa atikela biso azalaki na mbongo te mais chaque fois azalaki koloba mbongo na ngai natikeli bino eza mapango epuis soki nafandaka kaka eza mpona sécurité na bino fo na sécurize bino koya bana na ngai papa nayebisaka te nakoma manager na bwasi wana ya le 24 wana ake nono to makambo eza na poko nakoma manager papa omope na poko ofandi osanue mwa moki obeti tu mwa fika omoni il faut nalobelaka bango na préparaka bango déjà avant bali bana nanga matela oya mwasi wana tiaka monoko mpona makambo lupango un jour akenda kosala famille na ye ailleurs oyo atiaka matele wana ye kutu azani mwasi un jour akobala oyo bana na ngai ya mibali yango mpenza sito eloko nawelaka na kobatela koprotege lwana yamona neti abalaka mobali banovana mobali yakopima lupango un jour fika fika namoni timisisika na fika simbatalanga na fika miseka na masundi no sa kino te talanga na eloko eza te eloko te kingo talanga na bien fika tipo sala bo sapo tipo sala bo ronse fika zambela nga nini zambela ronse bwana papa bino bwana papa atana kozala te zambela eloko nyonso bandeko na nga bakoseka papa tikala papa nini akenga mokingo miseki no kangama papa mama eh c'est pas simba te papa le de la papa Once benga papa le ça pour que mutu kakanga dansi na kwa sapu motema nini papa na ngai eloko nyonso bandeko na nga kopimela bango koloba boye te nyonso bakosenga bazwa kopimela bango eloko moko fika nyonso bakosenga opesa bango bandeko na ngai babomi ngai babominga mpona balupango bandeko na ngai babomi ngai mbali na nga kosala nga boye te papale zembela ngai motaya na bina koi mama makambo nyonso monga namona akangi kamba moko akoi akangi mama moko akoi papale motima ndeko na bino nzambela nga papa bana nga kosala nga boye te pardon
Yo pe longwa, c'est la chose à yo longwa kuna. Mimi longwa te. Mimi. Hey, Kali, Balaba. T'as la valise nous soit bon nous ça fouiller t'as demandé au Kenya. Non, ça va, Mimi, fouiller soit ka valise bon battre ton fouiller yo. Soit ka valisette na bibi sangwa. Bon. A doit valisette bango tchango kuna. Ba kozala embrouille tant to kozong ça ba oyeba te. Tu m'as mis cap dans les locaux. Papa na tchaka on attend on a ébêté côté capito papa. Papa tiki rôle sur la nani, papa tiki ça pour nana. On doit t'inquiéter now. Toi mais ça va bien avec Jomas. Jomas. Papa Bilité, ça fait la reine. Papa. Ça pour. Papa téléphone. La beauté. La place à la beauté, il faut téléma. Zui photo papa. Papa, bino. Zui cahier. Vous comprenez, Zui cahier, tant que sa photo papa d'agi social na. Serge. Est-ce que Bambomeye? Non, yo zonga non attendre la solution. Na otina sapu age trouver ba trouver cercle. O akufeza tata na bango. Bango de fois ba zo relève ba démarche. On besoin de ça déjà. Papa biso kufanga pe na okunda papa biso na ba relation. Baza bazo le lora ba mbo. Papa biso zonga bana tongo lete zonga minala ndo. Zonga na selo folia ba démarche tikali ba sapuna. Di, ça va pas nous ma. Anda lingota kangela report. Ça va pas nous ma. Bilo la par ignorance. OK, tokana. Pas ma sanda linganga metanga mis. Tokana. Papa bino nenga zawana isakufi. Aza ndeko na ngai esala nga pasi. Mais oya kufi aza papa bino. Na ba age to komi na ngobo e bana nde bakunda ba papa. Ngalo oso na kufi mimi na ngai akundanga. So Serge akufi. Karina okunda Serge. Bino pe Jomas akufi. Bino nde bobeta mutu bokunda papa bino. Si bokoli boza subala mukete. Mais maman patela tala banda ko soki moi super ezali. Yaba bolo ba ke bobombaka. Hein? Si moi bijou ezali, moi super ezali. Ok, roteka, boluka. Objet au sein dans l'essentiel. Serge, tu veux me la mort? Arrête. Karine. Yo, impoli. Mal appris. Inquiète, ça pas nous marre. Tama fou, ça ma carrière. Tama foufou. Ça m'a pas non ça fou. Alia. Tama fou. Yo, Karine. Tala. Yo kana. Tala, zo makabo. Tala, yora, zonga. Makabo ambassade minene wala. Tala, somba makabo ambassade minene. Papa me fait. On a bien bon. On a changé de $100 wana. Bon ça to kuna papa. Bon, les abonnés, pour que les mamans nous parlent. En tout cas, hein, pour le moyen, pour mettre ma porte, pour ça, la relation. Nicolas peut même faciliter, c'est comme la morgue, aussi si ma ramène sous toqué. Allez, debout. Camarade n'a pas mis de beaux ça. Tellement. Bon courage. N'a pas mon papa biso kufa, n'a pas bien la relation là. Je zonga. Je papa m'a kufungo kumula ta chemise là. Je n'ai pas fait ça valise à mon way. Tu as ta chemise là. Yo, on a la formule valise là. Tu as confié à toi, mais la mort, tu as connu tes yomos là, tu as bien la main. Hein? Et ça va bon? Oh, bon niveau quoi? On a toi chemise et la main là. Oh, chemise à Jomas. La ligne est chemise, on soit filet, on a pantalon à tissé noir. Oh. Oh, Cocadio. Ouais. Les papas là. Bon là tu es en poigne. Non là.
Non, vous avez pas bien la vie. Nous sommes dans des vies, ça pour vie. Ils ont aussi maintenant. Nous pas bien la vie. Vous n'attendez pas à mourir. Ils ont coûté $100 dans. Mon coquille? Oui. Bien. Non, la mine, on le battait. C'est le soleil de Serge. On a une conclusion autour de Serge. Na Mimi. Donc, Biso Misato. Parce que Mimi, c'est ma fille. Merci. Tant que je suis vivant, Mimi, elle restera. Parce que Mimi, c'est ma fille. Merci, papa, de m'avoir honoré. Voilà. Ok. Je crois que Babo Biso Misato. Papa Nabino, Ngai, Nasser. Biso nous sommes propriétaire. Bino, moi propriétaire. Te. Le rôle de papa Nabino, Azar Suna Bomoy. Te. Vous avez le droit, il y a le pango, le sous te. Vous avez le droit, il y a Kovanda Awa, te. Mimi Azar, le rôle de Ngai Nazana, nous vivons. Mimi Azar a le droit de Kovanda Awa parce qu'elle a vendu la Simayata, il y a Tata Naï. Vous avez le droit de le pango, te. Parce que ce sont une livrée parcellaire. Bakomo Nabino, Ezate. Ni le nom de votre mère qui est à côté de moi. Maman, ne te dérange pas. Yo, on a droit parce que Serge Azali dans nos vivants. Karine, yo, on a droit. Eh, Karine, on a une décision. Il y a Renaud Nabiso. On a Serge. Donc, nous avons vendu Lelo. Yo. Yo. Yes. À la porte. Bon, quitter le pango. Et le pango tata binoté. Tata binoté ça koufi. Et ça koufi. Vous avez sur le droit à terre. Vous avez le droit à vendre à terre. Donc, Lelo, si on appelle la koufi. Serge, à quoi on a nata mimi. Et ça est le côté. Ça bloque dans 79. Allez, maman. Bobima. Papa, bala la lelo pour. Non, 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 yo, dis. Il n'a pas mal de papa là, là. Il a une affection qui n'est pas. Papa, boy, il faut le promesse. Mimi. Depuis quand? Mon papa, je m'excuse. Nzamba za hotel. Tu n'as pas besoin de nous, le logo mon ami neuf. Yo, yo. Les gars, où tu peux le logo? T'as tendance à la mamulo to mbata. Yo so papa bien ça. Mamulo to mbata. Les gars, boy. Musika na yo banguna basepelio. Yeso yo. Bien, la âge na bino. Voilà na sima baboti. Baboti ko tout na sima koko. Oza le pont na biso. Tata na biso. Biso to beta tolo. Parce que le pont tata biso. Merci papa. Beta tolo, pont ben on beta. On na biso partout. Yo. Le pango, yo, ebi passe tout le monde dans le pango, ebi. Hein? Papa, maman s'est retrouvée. Yo, ce qu'on a là, papa. Papa, yo, mais manonga mupama. Yo, mais maman, Karine, Karine, tout le monde. Ah, Karine, ouais. Allez, là. Papa, tu as bien décidé. Moi, j'ai pas envie de changer. Non, non, le n'a pas oui, bah non. Papa. Faut que tu jamais, papa. Pas si maintenant. Bakemba. Non, si maintenant, papa. Non, on a le papa. Fika amoni yo za mona na ngai. Oza mona na ngai na yoki mpasi. Yanga mani likambo yo na lobaka te. Soko tielika na moto akokufa. Yanga moni totaela kobe yawe ya komba mpo njambe nde moto azamu kila likona se yesa ka telemi wana mo mabedwa ya yalite. Koto yo kangai.
sika bana no likambo yango bandeka mobile na yo bapesi yo nelo kote bapesi ngelo te mama bapengelo te na bilemba kuta bana yo lata babotoli na ba telefone na bana bazwi donne na toza botobimika boy solo wana te bana basi bakoli mpe baya kobotela bango sa pasa akoli losi mpe akomi bobali monene mpe baya kojwa na biloko na bango nyonso likambo oyo ngai natemelaka ngo yango moni mama Cornelia sa tobongisa meya mpo na bafamille na mabota na bacouple mpe ezala malamu na likambo oyo te mobali akufi atiki mosi na ye na bomoi na bana mpe bino bojwa nyonso nzambe likambo yango sika bango oye na bango tempo na nini natambola bona butu ndeni maleki na bakulu na o nde role sita monene na bayoka nzakazana eloko bayoka tibiso na nzela pa na ye mpe monene bakomona ye loko mokolo nzoka mona moke lakini osenga no pesa ovana na bango ezati maleki noki na bana wapi likambo te omoni fika ngai naza na problème tempo yoza bonokami pauvre ya maira akufa ngai nde moto nalandi yesi sika mona na ye ngai nakubaka yo ndenge nini likambo eza wana be nasola na atatali yanja ojo mona pera zate nasola na ye na yebita akoboya te kote ngai naza na ngai mosi yaza mobile nasola na ye te mona ya tawa aya na ba ba te fika boni bien papa uzaki mia mbota ngo peko bangaka koma ba bongo tana no katini na ya bongo ya to na kifasi na utu kuna somo bolole nini motabenga ko ba wisi wa nande ko bumangai na ibisi yo bibotu basoro moko lokola banyame beba na zamba na kusu na ibisi wolole na pepe bo etiti moko ngeswinga mai ba kusu banyame moko lokola maboma ba kopesa ngai 30000 bongo sa ko boni amoni mukirango abebo amoni tata na yo tika na yavana yo dana ya tika tata na yo biso to koma obebo soka kei ko saka likambo na ye ya pepa wese wana te mo etori ana biso realite yango amoni na lobaka be pisa bolo jwa bolo bonifique zo bebo eti ke papa boni ba si mari la ka yo mona na ye te abende mo bai na ya kufa kasi bien ayaka mokolo moko wa te sangote abeta nga yaka sangwa ya yote ye bongo ye moto yo moto yaka te makolo yo tango lira ke pandana ka yaka makolo mosusu anga ngai na zakate yango wana te kasi maleki nakuta rote na sola na papa ke na tifuna tika lupango na bango nani bongo babokilo na ye batemi kuna babite babengana yo tika lupango na bango yaza basa bengana ye solo ndengo jo amona fika wana ya jora ke pa ba vagin azani lombete basa bimisi ye kote badwi nyonso tana ano mona mobali lokola lokola sap bana mibali basa koli mpe famille ya tata bajwa na bilamba na bango sika bango na bafoni na bango bajwa sika bango wana solo bongo bana sika koli baba boto bango telefone ngai mpe na joka mama eza be mpo na botosi soki ezaki bana mosusu kambe ekeye jwa na bilamba tata ngai namonaki mpe eza problème te boso balelinga bana maredisande yango tojo boya amani libota mawaka boye ngai nayebi na bumbu awa na bumbu ezaki mobala ndeko na ngai naloba na yo tata wana kuvi na sambo esenga lokola senga dekare lokola dekare patalo semise mosusu azalaki soki akei mpoto bakomi bilamba na nkombo na ye kasi ntango akufi bandeko mosusu bakoti na sambo butu nano yambo liboto ya bango badwi biloko mosusu baponi babombi na basapato tokodwela garanti ya ndako biloko ya moto bongo na ntango liboto eyaki basi mosusu mibale bazalaki obe wana mpo mosi na ye mosusu azala na mpoto libota wana epanjani bajo bendaka bilamba lokola moto ajo kata mosuni bajo ngai nalobi nini mpenza sika bana baza libota mpasi moto azalaki na mwa boji obe moto moko wana ngai nalobi mibali mosusu soko bataka retroviseur sika bana baza baze pa kamara na tika bango balala kuna sika ye kosenga te soko moye ezali aya abanda na bana wa abanda te nzamba kosunga ye soko asali mwa mbongo po aza pe mosa aza nano elenge fika boyo yaka nani taka mokepa fika limbisanga ye madame papa oyebi kenda kuna biso ya mokia siko bana bakola na ndenge nini kolinolelaka kawana
boni lisapate likambo nini yo ngotanga ya mungangari wana ezali makambo mosusu mpe lokwa bana bayeto yeba bendenge tokoza wana ngai na sebi yo ndesa kondi fika baza bana ngai bakoko na ngai nakuboya te kasi loko moko ngai na kusenga lokwa conseil pe na yo fika kotia susite elo ba soki ba TV soki ba viso mingo joba to kaka soko kanisi mabe etenge se yo okufi pamba mokileza njambe J'avais monté à Joko. Moi, maman a côté boui. Bah, j'avais boui. Mon a côté ngami yo. Au commis comme ça, comme passe sur na yé na ban. Oh, mon nuit et ça quand gagne passe. Pour na bota bazali. Na nini? Souci yo quand yé bata était au tiers. Robinde et kweli yo etenge se. Ningi alia. Nango wana. Mwana mobali. Tu coller à péter. Soka bengi baba ndeko nele tout Ah. ko rappeler nja appeler ko voler. Bengi fait boss te baba. Eh, il fait boss soka atindi na pale na yé tenga trésor mbambe to ya dengo mama na dengo. Mama na Jobana bayana mama na maje papa bolole ojo de mi famo ko na ko tiko so na ngene likambota fika yo ko le nini nyoso ya jo kenda jo bango ojo bango ya bango likambota kimi fika merci papa yo kenda ozanga dike ya kana tika tena pisa ya dem ya ka amoni ko tia nalali na loti bien te tangu na loti bien te omoni ndezaka mama ye famille na place ba kolonde ko na bango mobali ende ko na bango mais moi si oyo ye libala olie mobali na yo tina ya bana eza nini bana babima libanda batika lupango mama na bino moko en soi elele ya mama bino na salinga boy muta sali yo boy te yo moko misali olie mobali oyo ya libala en tout cas espace na bino awa ayate bino mo omoni bilo mtenda babuake na bino biloko eza dimination elo kwa ba diminer bino mais bo bima bien na bilo na bino bokende en tout cas na olala na olota bino bien te na olala na olota surtout o ya munene bien mais munene no e aboutir na ni ne lote il faut ba mi luke la moyen na ba bengani bino na bino mo boke bodo mi bali minene ba ninga ya agi na bino ba ofutela ba ndaku Moussousou Robeta Tolo, au moins j'ai des relations. Tu as des relations, mais sors. Si tu as des relations, cherche un autre endroit pour habiter. Ici, j'ai donné 48 et 42 et Bozami tout makasi. Botika lupango bobima bokende. Oh, Zanani. En fait, yo nae baga position na hotel. Te koko kola ba te ko ba parti mo be bo décevoir. Non. Yo kutu na occuper hotel. Occuper ngate point. Na linga na yeba o parti ni. Pour ma kama ba parti o bon ta elo mo na comprendre que il ne za mutema mutu il ne mutema so il ne za mutema mutu te mais le lobso to lo ba victoire et le roi yo bien tendance nous o tendance mutu asisa likambu te te yo ndisco faut pesa tendance te oya bato basisa likambu ya mimi te no mona bano este bako ma este quoi yo na ko comme ça nyamurenge ngakutu te yo sanga pelote ngape kutu omeka te omeka tala ya mimi neti nga papa na nganda ça le nez de la famille ezalo kwa ngana ya liboso libota oyo voilà bango be bana droit te bana droit elote bana droit elele la mama bango sona mabe na salinga boy omoni mutu alela makasi ne bembe so landele bien yende ndoki oh ya mimi oui c'est boloka bino mibale te okota bango be bana laisse boy te mimi te ngana che mutu mala lete otie bango mala na sala kama kambo o papa yebisenga ona do benga na bango na lupango te parce que bango be baza na droit na lupango papa na bango asabi mwana ya koka lupango te mbe yo sande bango be baza ko reconnaître oh mama ni no boni boy ya mimi o mama kambo eleka te mimi kasi te chatuku oui c'est ça olingi neti nini ngana yo te service ça fait qu'on na zo ko kelelo la mki bien te so la mki bien te net nga be rots na sa nini rol solo bi bien na mi loba na tangi komba mutu te na tangi ni komba rolls na tangi ni komba zo ya sapu na tangi komba mutu te ono za boye c'est lui ono za nango yo nga pesa nango ba ba suma loba yo te yo ndo ko lobelo te ya mimi tika ba loba yo so ba tika ba pesa so ki ba tika lupango ba so ki yo fandi ya panda 2 ans suna lupango koko beta te ndo chembo nanga yo na bimisa ngai bimisa ngai te ngana bimiso te ba acte nanga ne bimisa yo na volonté na mo parce que il ne récolte awa so na ba aussi mo parce que na biko za grande sœur na aussi mo te ça ba be
Toi, africain. Sur les arabes, je me suis continué. Comme ça, on va souka. Comment on a fait rando? Ah, fait rando. Si na yeba que on a fait des problèmes. T'as mis ba na lingara. So na la police te na la farde. Na bima. So na la farde c'était na kena na ba kuluna. So na ba kuluna na ba mettre. Na kanga déjà place la poso betinga. Lupango et lalisco. Papa so tali rôle sa betinga mi metini mi ba le basani babuka lupango. Ah, il y en a pour ça pour moi. T'as problème aussi. Mais continue quand je joue. Non, continue là. Pour vous bima bino. Yo bino na long fila. Yo benga bon. Yo benga bon ça. Ça ndenge to bana na ba. Tika bo. Mais tika ka yo ça na fort na million mono za bo. Ça les fort. Ndako na yo oloki ba bana yo. Ça be famille na yo. Yo koli. Déjà koli. Ça be famille. Non non pardon. Ni mobile ni moi. Afana na mobile na ko yo mo. Ni nyango. Yo mo si mo ba je pousse la we. Mo na te mobile. Mo fa na ko lo ba ki tropona. Sabo bala. Sabo bala. Naka ba act na ngande kendiso e kondiso. Ngai maloba na ngamabe. Kondiso lo kwa di kapu ya fa mariage. Kaza opo ba mariage. Yo na lo na yo kuna iba titi. Pardon. Mimi. Ya Mimi. Ni. Na yoki. Toki na so pardon. Tala bo. Ta ya sa bo. Yo na iba te. Yo na iba position noté. Tanto posant. Tanto e cash. Bonne no eto. Ozawa. Ozawa. Nanda yote. Kando lobi. Naza bongo bina kando lobi. Ngala ndemo na yote. Boni ko saba ninga malese. Lupango eza biso tu. Ndenge mama na ne papa na asali na lupango nebe bango papa bango asali na lupango. Tika miloko. Mama to katinga linga ne na katela na ngala lingala moyo sepela. Ne sanga ne change ka Karine. Karine kende ko sanga couleur. Na bo odinga ka lingala mabena nga. Boso bimisi ngani basonga minoko. Te ko ni ngane na bombi yango. Ngala mabende na bombi. Ngai kutu tu sanga ne ba role so sanga ngai kutu te. Karine yo ke pamba. Onake wa. Nake wa yo kuma so na papa na communauté. Bonga na so na bonga. Papa ba vandi me ba tienga na kati na communauté. Kati na boya ndoko na buzu. Oh yo ba o chayo. O ba o lo ba pona yo. Kariza bien nga. Pour vivre bien en pango. Yo na isoka yango. Na fala na papa na communauté. Te na kati communauté papa biso za la te ubeza. Te papa bino za me papa bino za contre yo. So yeli la biso ka premier point. Ça va oyo ina ba oyo ki. Nazo se na o se na poka ya. Na secrétaire. Na bio ka premier point. Octave Studio WL.